Ntango nazoloba maboko ya Nzambe, cette fois-ci makambo yango angai ye nalelaka na ngai na ntina ebandi bandeko. Oui, je dis bien, je dis bien, je m'appelle Maboko ya Nzambe, je m'appelle Maboko ya Nzambe, je m'appelle champion local bandeko. Ntango nazoloba maboko ya Nzambe, cette fois-ci makambo yango angai ye nalelaka na ngai na ntina ebandi bandeko. Bozala tona bapapio pembeni mpona naloba malamu kitoko, tosepela ngai na bino. Cette fois-ci makambo bolukaki yango oyo nde makambo yango ebandi. Toye lisusu eh. Bolobaka ke bozala mpenza bakomba, bolobaka ke oh, oh, oh. Cette fois-ci ebebi mbala moko kaka mokili yango ekufa nango. Mwana azwa ndika abamba na ye ko bandeko, ngai nakokufa te, me bango moko bakomikufela. Ebongo nakolela kiyombe mama Fwidi. Nayebisi bino boye, émission oyo na ye lelo etindami bongo epai ya vie na nga ya Fredi, ya Fredi Ngoma, Kapela di le coutumier, ya Fredi Ngoma Kapela le coutumier, le seul mutu oyo azwi yo makaka obiki abimisi ka atie na mai alobi no champion local atie lo camion oyo ya mbango na kin kotambola esu makolo te. Ya Fredi Ngoma le coutumier, merci d'avance. Nafandi boye Graciana Kilandas, Graciana Kilandas, Graciani Kilandas dayebisi nga wabi mwana oyebi Graciani Kilandas mwana ya poto ya kamba banda na age ya 10 ans. Abi champion local bakatia baza bata mbanga, mbanga eleki ebele, mbanga eleki tellement makasi. Kende tunelanga bango balingi nasala nini mpona basepela. Atie bapake ya bambongo mpona bakomba e kote oza sepela deya libela mpona bakomba pake ebimi deja. Biso mpe songisongi kaka na kamera toujours gele gele, tolandela yango tokoyebela yango ntina suka. Vie na nga Prosper mwana Dallas ya tongo, Prosper Bakine bakisa bambongo na mbongo wana mpona bakatia basepela malamu. Vie Prosper Bakine oyesengaki soki moto atie mbongo yo mpo kotya bakisa mbongo mpo bakatia basepela kombe bundama na kanda. Nazotanga bino mpo bino nde botindaki ngai, bolimbisa ya bolimbisa ma bino bato bolanda, efo boyeba bato batindaki ngai. Soki yo mpoza besoin kotia bakomba, benga ngai, tinda nakuta na bakatiere baotia bango bakomba. Nani Israël base roi Congo, Israël base roi Congo, mwana moke Israël base roi Congo, mwana Canada, mwana Canada président na États-Unis ya Canada kuna likolo, Israël base roi Congo aisina champion local katie wa koganye na opesa ye chando ya bilamba, valise ya bilamba. Israël base roi Congo andimi ke opesa katie wa koganye valise mobimba bilamba na bakeji yango. Natangi ngo na te, bino boyebaka bamikili te baza to baza te. Oh, bakatie mpe bango batomboki babiki na tondimi mbala oyo totie misapi na mesa tokobunda. Nayaki epai ya nani tuta makolo à la seconde. Oyebi katie oyo naza na fani na ye d'abord, nalinga bino nyonso me tuta makolo tunanga nani bandeko champion Magelo. Bonjour champion Magelo. Bonjour yaya champion, boni? Ah, bien champion Magelo. Champion, nayebi te tozongeli avant avant mpona mokili ezoningana danger mpona yo, nayebi te oza na mwa message moko ya opesa bango? Te, baningana te, biso deya toningisa bamokili, topesaka bamessage. Batya bambongo balobi bakomona mosala, batya bambongo balobi bakomona mosala. Kindoki eza eglise te, kindoki ezali oyo atiaka tembe. Batya bambongo, batie terrain neutre, tokoya. Batya bambongo. Avant to continuer, nazopesa bino extrait nanu ya champion Magelo ndenge nini apalolaki ya kopalola Jonas Maza. Toleka di na lelo oyo na Tshangu a toza na champion te, toza bakatiere ebele nde tomona bakomi na baselemba babumbu. Yo ya deya na Tshangu awa, yoko nga champion de Tshangu ya Nzambe abangaka puisque so na charge na Shakira ekozala nasangisi ye na Bendos, natie bango na cercueil ti Maluku à la seconde nake na bango. Shakira luka makambo koto ozoluka, so olobi na charge na yo Tshangu okota lisusu te, ezala mpasi mpo ya Tshangu ba eza tokobundela ceinture wana. Mpo toyeba nani oyo akozwa yango, mpo eza titre. Kokasa te loko oza mwana Edingwe, oyo oza champion. Edingwe aza Edingwe. Donc tolobela mambo ya Makiliba te, po Makiliba na baniveau ya bakomba biso tobunda, Makiliba ato force okoka te. Ah, na bobundi kachi te. Soki oza na temema, soko pete na ndimo oza champion, mais senga komba, senga komba. Bino bozwa ceinture, botiango lokola baesthétique, bobundisaka yango te. Na basatan. Bitumba ezali, donc bitumba eza chaque dimanche na obunda te. Soki omoni oza makasi, tous les quartiers ya Congo, dimanche yaka na chaque dimanche. Azopona mutu te, oyo koya abeti. Donc tour azoya, azobeta ntina, nazobeta kaka babiso bauti bandiri, bazobeta mali. E wana ezali makambo ya bacachette, ezali makambo ya gouvernement, puisque ye azali deya moto ya leta, esengaki leta alandela ye. Donc wana ezali problème ya bacachette te. Biso toya kotomboka na bandundu mpo ebembe ya fe ewumelaka de grand catcheur. Non, mpe tomona eloko ya bongo te na kati ya mboka oyo. Catcheur awumeli, abeta ba 32 jours na mort. Ngwadi Rambo Masoko Pete. Ye wana. Rambo Masoko Pete aza na ye champion, aza na ye catcheur na bandenge nde na babumbu selemawa. Na babumbu selemawa, bakaluka ndenge ayebi. Na ntango te, kaka bumbu na Selembao. Siko toyebisaka bango, balobelaka mingi bumbu selembao nde basanganaka bongo, mais Masoko Pete basangono nayoka yango na babumbu selembao. Soki oye na ntango, okokufa. Bamisu bakima bangola, basantu bilokota, bayukeni maboko tongo, bango babetama, bazombi de kibambi wana babetama. Donc nazotala bato misu lelo bazozwa baceinture, Makili bakokota makambo oyo te. Solola na père, père zwa ceinture, tia yango. Soki mpe lelo oza makasi, olongi, ozwi ceinture wana, ezongi kaka na palais mpa bamakiliba, po ezalaka deja mpa na bino. Makiliba tolukela nini? Makiliba mpe aza kaka na titre nde biso tolobela lelo. Tobunda, tozwa ceinture wana. Edingwe lelo ata tikeli Makiliba ceinture wana, Makiliba babenga na champion te. Shakira aza eloko te. Banda lelo ti lobi, Shakira akoka te. Ntango atanga akomba Edingwe, atanga akomba bakatia mosu te, po ayebi koto osolaka etia mosapi. Bongo sikoyo bakombanga na bunda, nakozala na combien de ceinture? Ta lokola lelo oyo Satan aza na ceinture, zonga Magelor ye nakozala na ceinture. So totali bien, Anaconda aza na ceinture. Eh, champion Magielo, bato wana nyonso otangi wana, eso kobeta bango mama noki olobi ba oyo nyonso olobi lobi wana nyonso, Shaki okomema ye na bendo soki wapi wana, oyo kote oyo ye nde azwa baceinture soki ya lukuta soki ndeni, nayebi te, ngai te, bino mo bolandi. Te, naloba na makambo ya Shakira. Shakira azoloba trop, Shakira azoloba trop. Aza fille moko abundi na bamibali trop, mais bapaka bacapacité ne oyo abundi na bato oyo abeti eza bien, mais aluka mpe abeta biso bachampion Magelor, ezala bien. Lokola azoloba, batiaka terrain neutre. Naza na posa mpo ngai naza tukine mututu, bakotianga na ye na kobunda na ye. Il paraît Shakira akende kuna Kinkole kuna au sommet danger. Oh, dimanche oyo ngai na Shakira ezalaki mabe. Bana Kinkole bazalaki, bave na ngai misu bazalaki, ba roi de la forêt bazalaki, bato ebele bazalaki. Shakira akoti na poule na nga, donc aza na carré na nga ya bato oyo nazokanela na Shakira mpe aa na kati, puisque natali koloba na ye na bi mwana mwasi oso totiki ye mbanga ekoya trop. Shakira apréparé, ayebaka alie biloko ya mbwa, azala na mbangu. Shakira olie biloko ya mbwa, azala na mbangu. Je m'appelle Maboko ya Nzambe, nalobi na ngai vérité, na boyi na ngai, ngai te. Bino moko bozoyoka ndenge champion Magielo azoloba, na boyi na ngai, ngai te. Champion Magielo nde abikena olie biloko ya mbwa, zala na mbangu. Nayebi te, champion Magielo. Shakira azala na mbangu, ye na mobali ne bendosu, fo bazala na mbangu, po so baa na mbangu te, mbwa bandi olanda yo. Yebaka ya Nzambe, nazoyebi so fo ozala na mbangu. Alie biloko ya mbwa, fo aprépare mbangu. Simonika na cunga na cunga, olobaki osutelaka champion Magielo, mais azoluka Shakira na makambo. Mwana mwasi na mesa bato mabele, apasolaka, asalaka opération, puis alongolaka biloko wana. Moyen atanga nkombo nango eza te, mais ngai nandimaka à la seconde. Hey, champion Magielo, nayebi te, nayebi te. Kote oyo kuna, il paraît, Satan le diable alobi ke pourquoi olobi makambo baceinture, yo moni ye faux champion. Il paraît baponi équipe de 6, batie na kati. Te, nabengi ye faux champion te. Nalobi fo tobunda, tolongola makambo ya kichampion na Satan. Ya komibenga champion te mpona nabundi te. Fo abunda na basiboliti, bamagelor, basuper Edingwe, bapatiani ata, mais nano abundi te. Kobeta mibale misato eza champion te. Ah, ngai naleli nde kolela. Bandeko, nayebi te, champion Satan le diable, ngai te, ngai te. Arépondre kaka oyo olobaki yango, ye mpe arépondre na ye. Natie commentaire na mutu te, mpo bobe oyo champion lokola Maboko ya Nzambe, yo kisongisongi eleki mingi. Ngai kisongisongi te. Ya Fredi, ya Fredi Ngoma le coutumier. Nataka na kisongi songi te. Na boy na nga ba problème bolo bo. Mbwana, mwana, mwana azwa ndika abambanga ko nakufa na nga nalela mama fuidi bandeko. Ya nayebi te. Eh, sikoyo batie combat de 6. Batangeli biso ba catcheur oyo. Babi combat de 6 oyo eza sibolite lipasa eh, maboko tomo ya Angola na maboko tomo ya Kini awa Satan le diable na Magelo. Sikoyo Magelo bato nyonso batangi wana yo makomba yango eza ndeni. Bon, eza vrai combat mais tolobela yango te, ringi nde ekataka makambo. So nalobi bato baloba mpo nini ozoloba bongo, batiaka ringi, batya ringi na mbongo yango tomona après makambo eya nsima. Batya ringi mbongo eya sur le terrain hein? Gracia, Graciani Kilandas, Graciani nalobi boye moto azotya bakomba oyo eza Graciani Kilandas mwana ya poto ya tongo sans doute. Graciani Kilandas mwana ya poto depuis âge ya 10 ans a raisonné ba congolais abika te emo boye catch eke na kokufa catch congolais ba titi rich wana ezalaka bien bakomba baponi yo te ese bayebi yo nayebi te bon nalobi na ngai yo te mais nalobi ka baponi yo te ese bayebi yo donc esala makasi olekaka na arc-en-ciel olekaka nous voulons savoir eh, bayeba mpe yo bapona yo so eh, eh, natia commentaire te bon nabwaki libanga moko mpona ekitaka motema tshunga na tshunga tshunga na tshunga nabwaki yo libanga tshunga tshunga nani Simoni Kanda tshunga na tshunga nabwaki yo libanga mpona nayesa bino ke non naotela bino ndambo ya baextrait ya bakomba ya makela bomona mwana mobali oyo ba plein oyo asalaka ya kosakana te toleka di. Active jouer bunda soki okoki te bamwara te. Active jouer. Kende kuna alobi na kokwea te ngai nde nakweyaka te touche pale azwi aye senge. Makambo oyo ngai nayebi te, eh, eh, Pamela Tiyoyo, mwana ya zone 6, Pamela Tiyoyo, makambo Magelor azosala, est-ce ozomona yango? Est-ce que na ndako azalaka bongo? Est-ce que nayebi te moto oyo, eh, Magelor sikoyo ozalaka, eh, kati efuta yo ni mpo baplein oyo otambolaka makolo to ozala mwa cheche moko boye to kati efuta yo ni mpo nga so nakomi na baplein ya boye fo nando bango otambola mpo bato bando embouteillage. Nayebisaki yo, ngai naza catcheur. Kati efuti nga ebele mpo na bandango moke ti nakoli na wana, eza basecret na nga. Oyo efuta ngai eza nga mo nayebi yango, mais vie na nga eza catch. Banda nabotama, eya na mosala mosusu nasala te à part catch. Nasalaka catch yango. Nazala na souci ya bandeko na biso oyo baomibenga bachampion. Fale tobunda, tozwa ceinture oyo Edingo aza nango, po biso mpe lelo tokóma bachampion du Congo. Est-ce lelo toloba likambo ya Mwimba Texas? Mwimba Texas wana akufi na titre na ye. Est-ce bokozwa yango su na sa mabele? Donc tokozwa yango te. Yango tozosenga na koma ya moto organise ya oyo aponi wana, atinda mbongo, atia ringi, tokozala wana, akosepela mpe kota azali. Israel Base Congo, Graciani Kilandas, mwana poto ya ntongo. Graciani Kilandas, nayebi te, eh? Botia bakomba emo boye awa. Graciani Kilandas atiela na ye 20 000 $, atia yango ange. Yo mpe tia carte, oh. Eh, yo mpe bolingaka kati e avance ndenge nini? Ata bino moko, soki Graciani Kilandas atie 20 000 $, bakatie bawelela. Yo mpe ozwi ata mwa kare moko boye, otie wana, bakatie bawelela. Oyo mpe koto azwi ata mwa lupango moko boye, osomba ata mosusu, ata na Maluku, otongaka na yo te, bando ofanda na poto, otiela bakatie baganye. Soki katie ata 4 5 oyo azotia, oyotia, bakatie bazobonga na vie. Mpe vie ya kati, bino okanisa mbongo ekouta likolo ekweya mpo bakatie babonga? Nafingi gouvernement te, mais gouvernement akipaa na ye kati te, akipaa na ye kati te. Mais ta bino bolingaka kati, bosoutenir bakatie ata bino moko to bavérité. Naboyi na ngai, nafingi gouvernement te, nalobi nde vérité. Tosoutenir bakatie, biso bana poto, biso même bacongolais oyo toza awa, to baprêtre, totoka bandaka ba 10 niveau, bacombien bale bosoutenaka yango, basket bosoutenaka yango, judoka bosoutenaka yango. Pourquoi kaka bakati? Bakatie nde bosoutenaka bango te. Toloba makambo mosusu mpe na ndenge solo vraiment. Ngai oyo navandi na tele, nous voulons savoir 100 catch congolais. Nani apesanga mbongo afuta chaîne? Mais nafutaka chaîne mpo nalesa catch congolais, mpo tolingaka, eza sport ya mboka na biso. Catch baliaka mutu te, catch eza bakisi na bango na ndenge na bango. Ntango basalaka kisi wana, ezalaka mpo na yo sepela ti. Yo olingaka bongo te, olingaka bongo te. Osisa yango naza bino na mati baescalier mbalo polele polele. Nga na bino e mo totali mpe boye, toketali o ministre ya sport. Soki mpo olinga catch te, tokosangisa bakisi na biso nyonso, bacatcheur osentir. Nayebi te, nalobi kaka vérité. Bolimbisi, ezalaki kaka mwa eloko epesaka kanda, naloba. Nalobi, nazongeli mama champion Magelo, champion Magelo, champion Magelo. Nayebi te makambo ayo koloba te mpo baya suspendre na fédération. Ngai nazala moto ya fédération te, basuspendre nga te. Nalobi vérité. Oh, toloba bavérité, makambo mosusu mpe nanga Prosper. Toloba bavérité, mpe bambongo te, ata bino moko ezalaka bongo. Champion Magelo, tobosa makambo wana mpo toboyi biso barando, tobosa makambo wana. Sikoyo batie combat de 6 po eloko etelemisa nga 20 000 $. Combat de 6, ah, combat de 6 wana, so batie vraiment na sibolite, ebi sibolite ya mutakala, so batie oyo na ye vraiment. Kolandaki kala te. Lelo tozalaki, lelo le jeune maître Magelor, tozalaki lelo. Nazobanga vi wana te, nabaka koya na bacoup de tête nyonso na kokanga yango. Akoya na bacoup de tête nyonso na kokanga yango. Sibolit, nazoluka yo. Etombe mpe bazotia combat le 6. Combat le 6 wana, ngai so batie ngai na Siboliti te, na kobunda te. Abeta ye maître noni yango kanelaka? Te, ye abeta maître na ngai te, me babundanaki mbangu chirichiri. Komba nde esila te. Ngai nde sikoyo na kosilisa yango. Ngai ye. Ngai nde mu na kosilisa yango. Siboliti, prépare, nazobombela te. Komba le 6, catcheur oyo baponi wana, soki botie ngai na Siboliti, na kobunda te. Soki botie ngai na Siboliti te, na kobunda te. Nga mpo nayeba bato bakendaka banzete, se nga mpe nakokende nzete. Mais sikoyo ata toba totoba te, mama, soki okanelaka Siboliti bo balipasa bakanelaka mpo oya na Njili, obotola bango ntango ezalaka ya mapasa, obotoli bango. Namoni kuta inspecteur akimi ntango ake na ye Kalamu. Siko bazokana etombe mpe sikoyo affrontement yo na bango. Nga bakimaka nga kaka, nga ata bayukeni wana baa na bangola bamaboko to bakima Kinshasa chaleur, bango kaka mutu moko aza wa, me ezosimba te. Donc nayebisi ya bango bakokima, ngai naza banda mai ya Njili ti Maluku. Naseki na nga mutu te, bolimbisa nga, makambo nde epesa motema mpasi, Nzambe. Donc ngai nakimaka te, bango nde bakokima. Nga naza vraiment na Tshangu, nayebisaka yo, naza na ceinture te, naza na médaille te, mais nakimisaka bacatcheurs. Lipasi alobi ke azokanelo tellement ke yo oye awa na Tshangu, okongoli, okongoli bien, ata yo moko, ata yo moko. Bongo ayoki bandeko nde bamapasi oyo babimi te, nde nazobeta bango. Ah bon? Nabeti deja 3 mapasa banda bamapasi oyo babima, nabeti deja 3 mapasa. Ah bon? Nabeti lipaso ya club ya Shakira, nabeti su lipaso ya Ngiringiri oyo baza wana, nabeti da deux mapasa, etikali ya troisième nde nazozela bango baya. Bango mibale wana nakokanga bango na cercueil, nake na bango bongo, nakende na bango Maluku. Donc awa te. Cimetière yango oloba nini? Cimetière atuna nzoto na Maluku. Tuna nzoto, tuna nzoto. Mikolo nazobeta bato à la seconde. Boprépare na combat le 6 wana, boprépare mpo nga na ya prêt. Donc nalalaka na nzala bitumba te, mpo nga naza catcheur ya haute tension. Donc naza déjà, tension na nga eza ya komata, nazozela kaka so babengo batie ring naye mbala moko. Hey, ya Fredi Ngoma, tuta makolo à la seconde. Champion Magelo abeti bamapasa, abeti banini, baplein oyo atiaka. Donc naa na vraiment na mingi ya koloba te, nalingi te kotia commentaire mpo baméchant oyo. Soko champion Magelo, nayebi te, nayebi te, nayebi te naloba nini. Je m'appelle Maboko ya Nzambe, bandeko. Oui, je m'appelle toujours Maboko ya Nzambe. Quand je dis bien que je m'appelle Maboko ya Nzambe, champion local, bandeko, champion Magelo mpe koto azoloba, Graciani Kilandas mpe koto atie bala koto oyo, vie na ngai, vie na ngai, vie na ngai, vie na ngai, ya Fredi Ngoma Kapela, Kapela, ya Fredi Ngoma le coutumier, le seul mutu oyo oyebi ke akangi photo, alakisi vraiment camion abi non, champion local, na tieli o camion na mai, kotambola esu makolo te, eza ya Fredi Ngoma. Ese yo tindi, ese yo tindi na oloba na ngai eloko te, mpo yo tindi na motema ya Fredi Ngoma tie camion na mai. Israël, Israël, Israël base roi Congo, Israël base roi Congo, makambo yango te. Saki ya bilambo baki okotiela bacatcheurs, otie déjà, parce que kala te kombenge banda, otie déjà. Bon, tokoloba te chaque dimanche na Kinkole kane nalobi. Sikoyo champion Magelo, bamapasi obeti, olobi okobeta, sikoyo bamapasi ntango okobeta, okozonga Njili vraiment ya solo, ese okokota su Tshangu? Te, nga na terrain neutre, nga na terrain neutre, nakobeta naye mpe Njili nalali, naye mpe partout nalali. E ngai champion Magelo, nazobanga eloko te, neti lipasa naobanga ye te. Bakosanga ye na inspecteur. Ata basanga dia, nabeti bandeko na bango, naosela nde troisième, nabeta nde bango. Baoyo wana ya Soleil du Congo. Ya Soleil du Congo, nabeti bango. Oyo bisu babimi na bangiringira, nabeti bango. Nayebisi bango nakobanda kobeta bino ntina kokóma na profondeur ya bakolo na bino. Nabeti deja de bamapasi, etikali bango ya troisième, nakobeta bango. Naza sûr, naoloba mpo naza sûr. Nalelaka na nga na tina, nalelaka na nga à la seconde, tuta makolo, biyela à la seconde. Po biso kuna tobetaka biyela à la seconde. Donc nakobeta tous les catcheurs aza awa. Nayesa soki oza na tembe, benganga terrain neutre oyo kozala, nga na koya, nayaka mpe nga moko, naya mpe na mutu te. Naboyi na kotanga vipere. Te, vipere nga nazwaka bango bamanager ya Edingwe. Ozolanda sikoyo, ngai nabunda na nkoi, seke nga mpe naza nkoi. Donc ngai nakutana na banyama, nakutana na balokamba siboyi, nakutana na baedingwe. Donc naobunda bitumba oyo na baedingwe. Donc bavipere nazwaka bango loka bamanager ya Edingwe. So ngai nakota père na bango, donc père na bango mpo tobeta nde nzoto, nazwa ceinture wana eke Maluku. Yo naolela pa bourgmestre Jacques Impiana, pas question. Père, tia bamoyen en jeu, po biso bana Maluku tozwaka desi te. Tia bamoyen en jeu, ceinture wana ezonga Maluku. Un lelo navai na Maluku, babenganga champion du Congo, eza titre na bino bakonzi ya commune de Maluku. Rachid Nkene Makoi Sambu, président na ngai ya ntongo, mwana poto ya ntongo, mbe botia balare. Mama Chance Bishimwa, bafana, mama Chance Bishimwa, bafana. Batia balare, tokobunda. Lipasa, lipasa, nazoyebisa yo, obeta na yo, okomisa bato baloso, babana popi. Me nga mpe Magelo, otianga na karana, okomisa bato bataba bongo, ngo okomisa nga te kwani, bokomisa nga ata taba, bateka nga ata ya Kapela, balianga ekesala. Mpe tuta makolo la seconde, bandeko. Komisa nga taba. Yoka dimasa défi. Okomisaka bato bataba. Nga Magelor nasengaka komba na yo ti lelo, oloba eloko te, se kobangaka nga. Seke obangaka Magelor, bandeko. Ngai te, ye wana azoloba ngai te, naboyi na komba. Soki oza champion, baobengo champion lipasa, champion d'Afrique, mais kosenga bakomba neti batitre oyo bino bozalaka na so elaki mpa na nga Magelor. Mais nasengaka bato bakomba, nakofanda boye, nazwi ceinture oyo na tie oyo akozwa zwi. Bon, loko ezala na baceinture moko boye ya bino moko, me motiango mpe na défi ya bakomba eza te. Po soki eza vraiment ceinture oyo ebundaka, oza na droit ya kozwa yango, otie yango na komba oyo akobeta nga azwango. Bon, lokola botiaka yango te, tolanda ceinture ya champion Edingwe, moto na ngenge atia ceinture na ye oyo bato tu bazelaka, tobundela yango. Makili balobi akosa charge na yo. Makiliba aza eloko te mpa na ngai. Ngai nazosine deya papa nde azopesa bakisi bongo. Makiliba pa aza fourmi. Makiliba, soki oza na tembe, nakoka kobeta ntina matete, nabeti yo, papa no aye, nabeti na papa na yo. Obe aza nani? Aza fourmi. Makiliba aza fourmi, puisque ngai nazosine père na ye, bongo ye mwana na obenga ye. Na Makiliba, obetaka no ntina bapoto oyo okendaka, mbe awa eza poto te, awa eza mboka ya bakoko mpe eza Kongo, awa eza libulu. Mama Pamela Tiyoyo, ese ozopekisa mobali na yo te? Mama Pamela Tiyoyo. Mwana libulu, awa eza libulu. Donc naosenga na bato tu oyo balingaka kati makambo yango, yango elingi ebanda akaseli mpe yango véritable catcheur, chaîne yango, chaîne oyo babi ya bacatcheur. Soki omoni obunda, obeta, me yaka na baimage, yaka na baimage. Makambo ngai naolela te, yango nde makambo naolela. Obeta kaka oyo nabeta boye, nabeta boye, image eza te, tondimo nde. Mokonzi na ngai atongo dete na ngai titi liongi, dete na ngai titi liongi, ozosentir makambo yango, dete titi liongi. Magelor atomoki, abi baya na baimage na cancel na émission na bango. Nous voulons savoir cette fois-ci baréponse na bango ebimaka awa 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 nde tokoyoka bavérité. Akasali nde masolo akati yango. Soki obeta, yaka na baimage akati nga balobaloba na ye na baimage. Oyo. Oyo esenga bamona yango. Boya na baimage. Catcheur, un catcheur faut yeba na Congo mobimba eza na bacatcheur mosusu, omona lelo akoleka na boye, bayebi ye mpe te, mais na kati ya ndako na bango bakonga na maître. Nieti nani wana? Ayebani kaka na ndako na bango na bana na mwasi na ye. So biso toza bapopulaire mpo tobundela mboka oyo. Surtout ngai, ngai na baka na catcheur, bayebi kaka na veni na biso. Kasi yango wana mingi mpe baza bongo. Neti lelo oyo nazoloba, naza na posa nabunda na bacatcheur nyonso oyo amoni o nga naza boye, nga naza boye, yaka, nga naza catcheur. Ebongo bamapasa na yo wana mibale, bango mpe bazoya ti? Baya. Oyo nani, mabokoto mangola na mabokoto apo bozalaka bokokana? Te, baya, tokokana mbemu na moto ana makambo na ye. Baya yukani mabokotomo, makambo yanga nano esila te, aya tosisa makambo. Baka yo donka, yo baka oya donka yo. Te, ngai na donka ye te. Ngai na ndenge na ngai, ngai na Magelor, mwana bakoko, ngai na na ndenge na nga, ngai na na ndenge na ngai, ye mpa na ndenge na ye. Me baya, bakima Ngola te, mpo Kinshasa eza mboka na bango. Baya loka bakokumisa bango na Ngola, batala sikoyo ndenge bakobetama awa, bauta o bande kuna. Makambo eza mpo oyo tobenga yango libulu. Rambo Masoko Pete, nazokangela, oza champion Kaluka, oza champion monde mobimba te. Surtout ye. Yo remplaçant ako Edingwe yo. Ah. Surtout ye. Rambo, lokola bakumisako na Kaluka, Kaluka eza komi na yo, yaka na ntango kati ya manjili oyo kichef coutumier olobaka wana, ekosila yo, ekosila yo. Rambo Masoko Pete, bagarde nde baogarde na Kaluka. Soki obimika libanda ya Kaluka, osambwe. Ah! Osambwe na terrain nete. Ngai nabundaka partout, nabunda baselema oyo, babumbu, bamakala, balemba, partout. Mais soki obimi kaka na Kaluka? Soki obimi kaka na Kaluka, osambwe, Masoko Pete. Okoti na pula Shakira. Soki obimi kaka mai, oleki kaka mai ya tianga, Rambo, titre na yo esili. Bo awa toza na pula, okotisa na cercueil, bakende otuna nzoto ntina cimetière ya Malu. Naleli, naleli. Rambo Masoko Pete, korepondaka na bachaîne wana te, mpo kuna tolandaka yango te. Yaka na nous voulons savoir na cancel. Yaka na Yaka. Nde masolo ezali, yaka na akasel, toyeba yo. Akasali nde makambo ezali awa. Soki obeta, bakosengo baimage, bakosengo bato oyo obeta, batala bacapacité bato oyo obunda na bango. Bon, nafundi te, me nabika vérité. Rambo Masoko Pete alobaka trop. Rambo Masoko Pete akosala eloko te. Asadi atia komba ya Rambo Masoko Pete contre Magialo. Rambo Masoko Pete abetanga. Abet banda bima catcheur. Abetela nga wapi? Naleli. Eh, nga nalukaka bato ya bongo, abetela ngai wapi? Rambo ata benga na kaluka, naza d'accord na kokebeta ye ti na kaluka Rambo wana. Nayebi te. Ata image ya ya kan kokonde na sambusa ba catcheur te. Oyebi ke oyebi ke eh? Nazwaki problème. Yango te. Soki atala image wana akomona moto na oluka makambo na okende na libulu. Mais Anguluma banda pa kanela bobunda te ma Anguluma. Comment la connaît chaque fois alobaka otia bamwa bamwaye tobunda na Nguluma mpo Anguluma ti lelo ngai na ye na tobomana te, nazelaka nde esuye. Donc ngai nazelaka bango. Oza na raison. Nazelaka bango puisque bango babenga bango ba champion ba maître, ngai sikoyo nalalaka nzala na bango. Eh! Nalalelaka bango kaka. Ngai namona obeta 2 contre 1 yo moko kuna obeta. Te, nabeta. Nabeta, nabeta, nabeta bato loka beyale oyo. Eh, banakonda, nabeta bango trop. Na anakonda mpe? Eh, na anakonda mpe nabeta ye. Eh, soki aza na tembe abengisa ngai na ka na kobeta ye lisu na miso ya bato na ye na bakonzi na ye bafandi. Naleli ye, naleli bandeko. Soki oza eyebi eyebi defi eswi ngai ntina kati ya camp. Alobi te ke botya terrain net, alobi soki oza na tembe bengisa ye ntina kati ya camp. Na koya. Ntina ka eza komba basoda te, eza kati nde ezobunda na koya. Eh, na koya. Banakonda bo préparer bitumba ezali. Botya nao ba titre oyo boolata wana te mpo eza pamba. Botya esprit na bagarre. Po kashi c'est moi bagarre, faut bunda nde. Yebisa nanu bana poto eloko moko po tokomi kokende vers fin émission na biso. Nayebi te Tabita Okako, Tabita Okako koto ozali. Nayebi te, hein, le temps c'est de l'argent, nazomona bazo signaler kaka minute ekomi kokende na suka. Yebisa bana poto eloko moko contre combat ya 20 000 $ oyo Graciani Kilandas mwana poto ya tongo atie. Yebisa bango eloko moko et puis yebisa nanu lisusu président na ngai, président na yo, hein, ya Freddy Ngoma le coutumier. Yebisa ye mpe eloko moko olaki ye nini mpo na komba wana. Ya Freddy Ngoma, napesi yo na bambote toko tozali, mais nayebi osepela so na bino tiao na ba plaisir avant okozala na bisengo ebele, mais nalingi omona yango a live babetela yo te. Na kozala na ringi bazwi ba filmage batindeli omoni mosala oyo na kosala. Graciani Kilandasi mwana pota tongo. Graciani Kilandasi nasepeli makasi na ndenge otie ba mbongo wana, mais nga naza sûr na kozwa mbongo wana. Nakozwa yango na okende yango ti Maluku. Nakozwa 20 000 $ wana maboko nakangi yango na ke nango. Donc naza d'accord nango. Israël roi Congo oyo andimi ke non ye pa kobakisa saki momba valise ya bilamba mpona bakomba wana. Israël Congo. Israël roi Congo. Israël roi Congo napesi yo bambota to na mboka ba mindele mbe okolanda kaka ya Canada. Okolanda kaka makambo ndenge kozala. Tia ba bilamba ekepesa nga mpe valeur, ekepesa yo mpe valeur. Mpo nga na sir na kobeta bato wana sisi botie. Ezala maboko to moyuken, ezala gilit, ezala sibolit, ezala Satan. Donc jour yango eza mabe, hein. Jour yango bema papa ya kozala to natikaki eloko nayaki prete te. Mema biloko nyonso. Soki omema saka bakisi mema. Soki omema pusu ya bakisi mema. Donc, ngai. Oyo balipasa bokanga ko nga champion d'Afrique, bomema nyonso. Boya vraiment bino mibale na to moko na nga tikala na ndako te. Boya bino nyonso. Mwana mobali oyo makambo azoluka ye nda osisa ngoi. Je m'appelle Maboko ya Nzambe, champion local bandeko, toujours Maboko ya Nzambe. Nayebi te Mama Lisette, eh, Mama Lisette, Mama Lisette, moi, eh, Mama Lisette motema ya naloba nini, nalobi nanga makambo te. Mama Lisette motema ya na kimbanzeke, Mama Lisette motema ya ya ba maître, eh, naboyi na kotanga kombo, eh, nabombi kaka Mama Lisette motema ba maître na kimbanzeke kuna. Mama Lisette, Mama Lisette, makambo oyo nani akokota makambo yango, nani yango akoloba, eh? Bopekisaki champion Magielo te, Mama Lisette, eh? Pamela Tioyo, Pamela Tioyo, est-ce que okonseaki, eh, okonseaki champion Magielo te? Naboyi na koloba loba mingi. Tokomi kokende na suka ya émission biso, tolingi topesa aire na biso, tobwakaka mabanga mpona tosepela. Avant biso tobwaka, topesa na champion Magielo apesa bambote, parce que émission na biso elekaka na poto, elekaka mpe awa na Kinshasa, elekaka monde entier. Bozala branché, bosabonne mingi na FL Congo, bokowana kozwa ba émission vraiment ya kati na ndenge ya solo teke oyo bilobaloba te. Oyo esalamaka a toyelakaki bino ke yango tokotia bakomba chaque dimanche, toza na Kinkole bakomba so tosisi kuna tokochange mpe place mosusu. Biso a tosalaka makambo ndenge esenga, eh? Soki ozwa ba information ya catch FL Congo TV. Na kini awa, Arc-en-Ciel Télévision, la chaîne qui ne rate jamais. Esika ya mon DG Titi Lyong, mokonzi na nga ya tongo. Avant na mabanga na pesi nanu, hein? Maître Magelo na boyi batutisanga makola na seconda abwaka mabanga. Maître, pardon, nayebi ke yo eza vraiment populaire, bwaka kaka mwa moke mpo anga nabwaka ebele. Te, nga da nde bamoni nga awa naza populaire. Napesi bato tu balinga nga, surtout Tshangu. Napesi bato tu baa na Tshangu, bana Kimbanseke, napesi bino mbote. Bana Ruti Mokali, président Damo Adamo Mongo, napesi yo mbote trop. Napesi président na nga Diego Petit Matonge, napesi yo mbote. Napesi su tite na nga Elvis, napesi bino tu bambote. Napesi bato tu balandaka nga bambote, surtout bana Biyela. So na bino ntanga bakombo o maître bwakenga te mpo ani. Napesi ka Biyela mobimba mbote, nde tokobaka à la seconde tuta makolo Biyela mabela bakoko. Napesi bino tu mbote. Napesi bana Maluku, napesi bana zone 6, bana zone 4, bana zone 5, bana zone 3, bana cité. Napesi bato tu oyo balingaka champion Magelor, napesi bino mbote. Bongo bana Kinkole, kota président Simon Nikandi ya Kwenda Futuka, passeport rouge, napesi bana Kinkole mobimba. Napesi DJ Gotie mbote, napesi bato tu mbote. Donc nasepeli makasi. Napesi mpe champion ya lokale, maboko ya Nzambe, yo mpe su napesi yo mbote ya trop. Bandeko na nga mpe bana Poto oyo balingaka nga, napesi bino mpe su mbote ya trop. Nasepeli makasi. Pamela ti oyo, mama na Kerta, mama na Jesi. Nani mbote te? Nani? RTGA na Braza. RTGA, napesi yo mbote. Grand maître, napesi yo mbote. Naza kaka na nzala na bino. Kabo wa Sense, ye nalingaka ye te. Ye naloba ye na ye mpo nabeta ye nanu. Nabeti ye na Braza, nabeti ye Kinshasa, après napesi yo mbote. Kabo wa Sense, Nzambe ya basirene, napesi yo mbote trop. Na Brazzaville, napesi mpe bana Braza mbote oyo balingaka nga, mpo nakenda Braza, nabetabeta baoyo nyonso balingaka champion Magelor. Yango yeyo nakufa te, naza nazobundelaka mambo ya kati. Ngai apesi bana ya Braza nyonso mbote ya solo. Mama apesi bana nyonso ya Braza mbote. Bongo nayebisi bino boye, émission ekomi vers suka ya kosila. Nalingi nabwaka mabanga. Wapi papier na nga, bandeko? Oyo asololaki te akoyoka libanga te. Naza lelo na double papier, natanga yango malamu ate. Oyo papier mabanga te, eh? Oyo eza papier ya programme émission. Papier ya mabanga yango oyo. Est-ce kombo na yo eza awa? Ndenge bayembaka, kombo na nga namoni yango te na buku ya bomoi. Ndenge mabanga eza awa, émission oyo elandamaka monde te. Soki oki kombo na yo te, seke osokolaki kilo. Bongo na bandi kobwaka mabanga. Nabwangi, nabwaki Rachidi Makoi Sambo, eh? Vie na ngai Rachidi Makoi Sambo, tokolia to tokolia te, nayebi te. Azalaka vie to azalaka master? Master, eh, master Rachidi Makoi Sambo, tokolia to tokolia te? Mwana Maluku ya ntongo, Rachidi Makoi Sambo, eh, Magela oyo amemanga na kuna, naotuna amemanga kuna. Benga Magela, oyebise soki naya tokolia to tokolia te. Ok, naleki yo. Nabwaki bongo bourgmestre Jacques Mpiana. Bourgmestre esali nga ke naye kosala émission na Kinkole. Nazo prépare, nazo prépare koya kosala émission na Maluku. Bourgmestre, nazo prépare na nakanda Kinkole yango, naoloba Kinkole mingi. Bourgmestre Jacques Mpiana, nazo prépare mission na Maluku. Namema nani? Magela to namema mapasa? Yo moko oyebi. Nayebi te oyo naomema. Bon, nayebi te, nayebi te, nayebi te. Bino mo bobenga nde bobengaka, boyebisanga. Nawaya kosala émission na Maluku, bourgmestre Jacques Mpiana. Nabwaka nani? Nabwaki mama Pamela ti oyo motema ya champion Magelo. Nalobi yango mama na mokuse mpo boyeba. Soki otiaka motema, yebaka keno motema ya champion Magelo. Mama nani? Mama mosusu nani? Mama Lisette, mama Lisette, mama Lisette mpe nabwaki yo libanga mpo naboyi nanga rando, eh? Na nanga journaliste, nalobaka bavérité. Mama Lisette, nabwaki yo libanga. Soki oki komona te, seke osolaki kilo. Nabwaki bongo, eh? Ato wana wenza Liberté. Liberté oyo ifo koyeba ke non, esimbami na mama Fatu Fatuma. Mama Fatu Fatuma, eh? Mama, fanda na ngwende na yo. Nalobi te ke o ngai nde naokota complice te, mais mama, fanda na ngwende na yo. Nayebi te ngwende ya wapi, ya kati to ngwende ya, eh, mama, fanda na ngwende na yo. Napesi colonel Chako mbote, mon colonel honnête adake mafumbe onakaki ye, eh, eh. Colonel Chako, bambote ebele kote ozali, eh? Napesa lisusu nani? Napesi président Adamo, président Adamo na route Mokali. Napesi yo mbote, président Adamo. Nazoya, président Magelo yeyo, nazoya. Ntango nabi Magelo ye, seke nazoya. Ntango naba Magelo, seke no ya na Magelo, président Adamo. Ntango nazoya, eh, lisolo, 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 président Adamo. Nabwaka nani? Nabandi kobwaka ba prêtre solo ya poto oyo basolaka kitoko baa kaka 5. Esi yo oza prêtre? Esi yo mwana poto? Graciani Kilandas, Graciani Kilandas mwana Paris, mwana Paris, hein, banda na age ya 10 ans. Graciani Kilandas nabwaki libanga, libanga ekweya esika Graciani Kilandas. Hey! Botika na ganga ya Freddy, ya Freddy Ngoma, eh, ya Freddy Ngoma le coutumier. Botika nga naloba ya Freddy Ngoma le coutumier. Kapela, kapela ya Freddy Ngoma yayo yango oyo na poto mobimba oyo balingaka champion lokale bobengaka nga ebele me bosolola ye nti ya Freddy te. Atali esinga petit ogangaka mingi bato baolanda yo trop makolo zwa kar oyo kuna koti na mai yamba kuna otambolaka na kar ya Freddy Ngoma. Merci d'avance, merci d'avance. Ah, ekomi na ntela na nzela me ngai napesi merci. Est ce que yo oraisonnaka champion lokale atambola na mutuka? Oraisonna yango te. Ya Freddy Ngoma yayo yango merci. Israël base roi Congo eh, na Canada. Israël base roi Congo mwana Canada eh, mwana moko moke me alingaka masolo akati ti na suka azozwa ma bacanda bilamba bacanda biloko abi champion lokale opesa yango bakatiere. Ah, Israël roi Congo. Ah, nakoloba esu te, nakoloba te. Ah, vie na nga Prosper mwana nga bamele poto mikili pamba pamba. Vie na nga Prosper, eh? Prosper Bakine na Dallas. Vie Prosper Bakine na Dallas. Tokolia to tokolia te? Nayebi ke yo osololaka bien. Tokolia to tokolia te? Vie na nga Prosper Bakine. Soki nabwaki ete nasali lisumu, eh? Pasteur Willy Matwadi, Pasteur Willy Matwadi. Ye natia commentaire mingi te mpo pasteur na nga asambela nga kitoko. Nazongi mpo na nasisa kokata émission na nga koloba boye. Nabwaki Berger Etienne Bokopolo, Berger Etienne Bokopolo, Pasteur Bron Bomalika, Pasteur Francis Loresin, Pasteur Francis Loresin, nabwaki Pasteur Donacho Suzanne, Pasteur Donacho Suzanne, nabwaki eh, Tabita Okako, Tabita Okako motema ya fils Ngoy, nabwaki libanga, nabwaki Aimé Tukudi. Famille eyamba mobimba bambote yango oyo. Famille oyo Nyangunga mobimba ya bino pe yango oyo. Nabwaki eh, eh, omatoko, omatoko, shocha, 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 nabwaki libanga, shocha, nabwaki libanga. Nabandi kobwaka biro na nga technique mobimba. Nabwaki Christian Matissa, le grand réalisateur ya FL Congo, Benjamin Mosiboni, le grand réalisateur ya FL Congo, eh, Jonas Massa, afandaki na nsima ya caméra ya lelo, eh, le grand caméraman ya FL Congo, nabwaki Eli Poutou, le grand caméraman ya FL Congo, nabwaki Miranda Joseph, le grand caméraman pe monteur ya FL Congo, nabwaki eh, nabwaki Diane Omoyi, mwana ya 8 ans na bangenge ya mikolo, mwana ya 8 ans na bangenge ya mikolo. Soki nabosani kobwaka ye, nasali lisumu. Nabwaki bongo Noeli Matondo, Noeli Matondo, nabwaki Belamine Kamba, motema ya ciao.